Mais Nanouche était là. Lelo, j'ai été surpris ya komona yo même scène na petite sœur na yo. Bon, nayebi te soki na mosala yango so obengi mpe petite sœur, ekomi problème, na collègue na yo Bintu Naomi. Bon, l'idée ezalaki ya benda koni. Beni yango facile. Ah, mbe sikoyo tosala nini? Bokoni mpona obenda yango, fo omata likolo, bambana, otiaka boye, obendi ti. C'était vraiment vrai ya kobenda koni yango en vrai ou c'était jouer à l'hypocrisie, pardon? Bato kaka bamona oyo batalaka biso que nous avons arrangé, mais au fond de nous, c'est pas ce que oyo bato bamoni. Bon, efelo alimbisaka ntina kati na ye. Mon cœur se réjouit en toi, Éternel. Ma force a été relevée. Le plaisir est pour moi de vous retrouver encore très nombreux sur Exemple Télévision. Barizi Baza, messieurs les journalistes. Très heureux d'entrer dans vos maisons sans pour autant toquer. Bonsoir, bonjour mesdames et messieurs. Tout dépend de l'heure à laquelle vous allez sur cette émission. Grand merci à Claudia Baka à la prise de vue de cette grande chaîne. Trésor de Bandal Grand T, à la régie finale, à la réalisation finale. Merci beaucoup à tous les partenaires officiels de cette émission. Yannick Chamba Godson, privé comme toi n'existe pas. Mille merci pour tout. Et un grand merci encore à Malik Arafat, Willy Claude Djama, Monica Makambo, Bébé Seignol, Mamana Kenaya et puis Primaël et Monica Makambo, Mamana Brian. Jerry Zing à la merveille, moi, la mamie. J'ai le grand plaisir de lui avoir sur ce beau plateau. Elle, c'est qui? Une star congolaise, une actrice congolaise, ya mboka na biso. Elle, c'est qui? Efela Nanouche, mwasi ya mwindu, désormais maman présidente. Ah, maman présidente. Totuna ene l'autre fois, nazalaki mpena na HB Monde Info TV, Igo HB, napesi ye mbote. Mais un Exemple TV eza mpena première fois. Nayebi ke bolingaki mingi mpo bobengaki nga: "Luka Efela, luka Efela." Aujourd'hui, j'ai le grand plaisir ya kozala na ye. Elle fera déjà son entrée soki Montréal akozala d'accord na nga. Naza déjà na ba acteur na ye na plateau na nga, mais ye moko mama présidente, je peux me lever mpona koyamba invité na nga. Voilà, donc elle fera déjà son entrée. C'est elle mon invité du jour. Bonjour Efela. Bonjour, Barezi Bal. Voilà, un mot gentil na bato tu balingaka yo avant napesa place quoi. Un mot gentil eza kaka nga mpe nalingaka bango mingi. Baye nyonso balingaka Nanouche Efela, nga mpe nalingaka bango mingi. Très bien habillé. Merci. Et tu sens? Naolanda oka. Voilà, prenez place. Merci. Voilà, donc Nanouche Efela, c'était l'invité du jour. Na gauche na nga, naza mpe na mama moko ya kitoko makasi. Hein, mbote bato tu baolanda yo partout dans le monde. Bonjour tout le monde, moi c'est Ornella Landou. Ornella Landou. Oui. Moko ya baactrice na kati ya Victoria, groupe théâtral Victoria. Voilà. Na droite na nga kuna, pembeni ya ye moko mama présidente, namoni abeti baverre alowa yo. Bonjour frère. Ouais, bonjour monsieur le journaliste. Voilà, un mot et puis on s'est présenté, bato tu baotala partout dans le monde. Ouais, donc bambote déjà na bato balanda biso, bazwi libako balanda biso. Ngai Andy, donc Andy, acteur na kati ya groupe ya Victoria, maman présidente Efela Nanouche. Voilà, Nanouche Efela. Bomoni Andy, bomoni Ornella, ba acteur, ba artiste na kati ya Victoria. Pourquoi Victoria? Oleki na baguerre ebele, yango bina luka victoire na ndenge na nga. Nayebaka kaka kokende kuna mpo akasongisongi makasi. Victoria, c'est tout simplement un victorieux, une victorieuse, donc c'est clair avec le mot. Naza victorieuse, bana na nga baza bavictorie bango tout. Donc eza nango te parce que moto abundi, parce que yebi ke na vie toaka na combat ya chaque jour. Chaque jour, na domaine nyonso bacombat ezalaka. Mais moi, je me déclare victorieuse na cas nyonso, na étape nyonso ya vie. Kolala kolamuka, Nanouche Efela, olobi nga mpe na ose kosala groupe nde baninga tu basala. Na moment oyo groupe ekomi mpasi mpona kosala yango, bachaîne ya batélévision lelo makambo ekomi kaka plus YouTube, sur internet. Télévision pene ya ndenge akini na bachaîne yango ndenge ekoma trop câblé et tout, makambo ba TNT et tout, bato bakozwa yango lisusu te. Mais obangi te, tu te dis: "Bon, d'accord, nga mpe na ose to." Par rapport à bapasi ebele to bachoc ozwaki na Congo, obi: "Bon, d'accord, nga mpe nalakisa kaka ke nga mpe." Nabimi kaka victorieuse mpo bitumba babundisa nga trop kuna. Ah non, c'est pas ça. Si nalobi c'est pas ça, c'est parce que projet, vision ya groupe Victoria ezala avant groupe Congo. Même président Herman Kasongo, esika aza olanda nga, se souvenir que na ngai na créé groupe depuis 2014. Depuis 2014, c'est lui qui m'a dit que non, eza nanu trop tôt, vanda nanu par rapport bongo. Après, donc wana na 2014, groupe Congo nanu kota eza te. Nabunda bitumba moko te, naswana te, tout ça mpo nazwa bula créer groupe Victoria. Donc voilà, eza nango te par rapport à bacombat. Voilà, par rapport à bacombat te, mais yo moko depuis 2014 obulaka kosala yango, mais président Herman nde moto azalaki lokola obstacle na oyo ya kokanga o nanu mpo kosala te. Non, c'était aussi important parce que peut-être série wana mpe so nasalaka yango, e mosusu engaki esimba te ndenge lelo evandi. Par rapport parce que heure wana ezalaka peut-être poto bayebi yo nanu te, mais Kine déjà ezalaki nango, mais poto nazalaki nanu te. Donc groupe, ntango kosala groupe, faut kose préparer, mpo ngai na koloba ke période wana peut-être ye amonaki ke naa na prête te. Idée ezali, mais par rapport ya makambo ekosala sikoyo te. Lelo groupe Victoria, combien de temps déjà d'existence? Groupe Victoria déjà tokende 3 mois, parce que tozalaki na un mois moko ya coulisse. Tozali na un mois coulisse et puis 2 mois oyo après deuxième mois nde na officialisaki yango. Voilà, sikoyo toza na troisième mois, tobunda. Nano c'est pas facile, hein? Nga nao mpe na balepasse tota mwana bagroupe, toyebi kogérer bato ndenge nini ezalaka mosala yango. Kogérer mwasi monene mbinga boye lokwa Ornela, ozwi tonton na biso aza kuna so mignon boye, ogérer bango, oyebi déjà yo kutu. Bon, mwa gérance yango mpe bandango déjà, mais sikoyo ezalaki te ke yo moko nde leader ya groupe. Ozalaki sikoyo na mwa baposte, mpo epa Fani Masudi ozalaki mpe na poste, epa Herman Kasongo mpe ozalaki mpe na mwa poste ya likolo, mwa te mais ya likolo déjà. Mais kogérer sikoyo eza ke yo moko leader, omona bapasi wana nyonso ya baleader, et surtout na ndenge ya bana basi, mwasi kogérer bato ebele, kogérer mibali minene, basi minene, c'est pas une chose facile. Sikoyo yo moko, assurance to na bagarde-fou nini ozwi déjà pendant ces 3 mois oyo mpo na groupe Victoria? Bon, côté déjà kodiriger, ndenge olobi, heureusement yo moko se souvenir na makambo yango déjà avant tobanda yango. Déjà komaîtriser milimo ya bato, c'est pas facile. Moi je me dis, lelo peut-être moto, oui, moto azwa na esprit na ye, moto azwa na éducation na ye, moto azwa na comportement na ye. Eza facile te, baza kosangisa bato, eza facile te. Mais c'est un début déjà. Na début yango, makambo ezangaka ko te, ezalaka. Nga kutu na oloba, soki un jour naobeta lisolo ya ebandela Victoria, c'est pas aujourd'hui, parce que lelo toza na bébé, mwana 2 mois, mwana 2 mois mosusu abanzoli ya na fufu te. Donc si fo nabanda kobeta, bon, nakobeta lisolo ya Victoria ebandi, mais Victoria nde naza boye, naosala boye, nde eza boye, naobeta lisolo nango lelo te, parce que naomona makambo, c'est pas facile. Nga là déjà, coup de chapeau na baye nyonso, na baprésident mpe baprésidente nyonso oyo bagarda bagroupe pendant 2 ans, 3 ans, ndenge touti kofêter 4 ans ya ictine ya président Jorvi Mwanda, moto mobimba, 10 fois homme. 4 ans wana déjà, baza bata koféliciter makasi. Kosangisa milimo ya bato eza facile te, eza facile te. Un jour na kobeta lisolo nango na banda ya na makambo, naokuta na makambo baresi, na koya te na bande na boye te, masolo na sikoyo non, nayebi so déjà. Bato batalaka bino bacomprendre mpe badifficulté nini bokutanaka nango. Oui, bien sûr, mais c'est pas aujourd'hui, c'est trop tôt. Na obeta masolo wana un jour. Lelo naobetaka soki groupe eza. Est-ce que effet là, tu étais appelé d'être leader? Parce que leadership babotamaka nango, to yo osali yango kaka po mpe bato bamonaki effet la mpe akoki mpe kodiriger groupe? Yo mona nga ndeni, nakozala ndeni mpo na yo te, ezala clair. Baquestion eza yakaka nde kolo émission. Nde toza boye, oui, baquestion eza ya yo, baréponse eza yanga, mais yo mono nde omonela nga, mpo nga mona koloba na leader, nga mona koloba na leader te, mais yo siko nde omonela nga. Tobanda no lelo te, tozala te, tosola sikoyo loka. Bon, d'accord, nde namonelaka o nanu aza na ye na esprit akodiriger, mais waka motema monene te. Lionel Kalema seki makasi esika vanti amodaki mambo lobi eza yango te. Donc motema wana eza pete te, mais motema wana ya osupporte ezali, motema osupporte ezali. Heure moko so eleki obe te, trop c'est trop. Oh, mais c'est normal. Soki mpe nalobi te, trop c'est trop, c'est normal. Oboyi oloba trop c'est trop te. Ya groupe na ngai wana nga mpe nanyokwama. Ah non, seulement tosala mambo. 15 $. Tokosala makambo oyo ya malamu. Ndenge naleka na groupe ya mama Fani Maso de FM, la patrona, nde naleka na groupe na ye, oyo ya malamu nde naozwa, oyo ya mabe naozwa te. Nga mpe nde naza boye, ya mosusu un jour mpe Noela place aza, akoloba: "Ah, lelo nga nde na boye te, nasuki na nga mpe na mare, nakosala makambo na nga." Na opesi conseil, azwa ya malamu, mpo nga mpe na motu yo kasi nde babona obetisa bango mabaku te. Un jour ata bato kati nde tofai na bango boye, un jour mpe anza koloba: "Kende na boye mpe, c'est bon, nakosala bon na nga." Bakoleka mpe ntango mosusu na émission oyo kaka. Sikoyo oyo nakoloba eza ya malamu, bazwa ya mabe, mpo biso toleka baplace, tomona ya malamu, tomona mpe ya mabe, parce que moto aza motu, efela na badéfaut na ye mpe ya mosusu mpe baréseau osupporte yango te. Est ce que bato baka pembeni na biso, nga nakosenga bango batalaka ya beaucoup plus côté ya malamu, côté ya mabe bazwa te. Donc voilà. Voilà, côté ya malamu, côté ya mabe bazwa te. Malolo Maloris la Congolaise, je te salue. Et pourquoi pas penser aussi à celui qu'on appelle mon papouche Jules Mwanaputu Yaïgot Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada. Je suis avec Nanouche Fela, maman présidente Victoria. Donc, boyebi ye pour mikolo pena Nanouche afandisi level na ndenge poto. Omona ye na kuna boye azali, omona ye soki na Top Vision, omona basite tout, c'est bon déjà à garder penza bande par rapport à bipoto kin des ezalaki, c'est bon, mais ere akomisi poto abi bon Victoria tobunda na bango bongo, bon eyekende mpe bien. Lelo oyo Victoria obeti lisolo, olobi ke vision ezalaki depuis kala, depuis 2014, mais moto asalaki yo neti boye ofanda no na Congo mpo kolisa peut-être visibilité ezalaki président Herman Kasongo. Mais na ndenge déjà vision yango mpe esali déjà mwa kotrébucher peut-être, mpo naluka ta terme wana mpona tiango, pourquoi ne pas olobaki: "Bon d'accord, ndenge epa président Herman na lisusu te, mpo bakoma komona mpe trop epa Jorvi Mwana ngango na maloto na babe okomi actrice na ye, mpo babe répétition ozokendaka mpe ngango nayebi kokomaki kuna." Mais na kamwa kaka Victoria ecréame. Oui, na bandaki kokende te, mais nazalaki kuna mpe naza. Olongwaki, ozalaki actrice kuna? Oui, ntango nazalaki, ntango nalongwi groupe Congo, nakotaki groupe Xine. Eza groupe te, eza structure. Na salue déjà bachef na nga, chef Simif. Ah, nde makambo yango wana te, kasi te yango président Jorvi Monde alobaki un jour moto akosala yango, bo reconnaître atake moto abanda yango ezalaka ye. Donc c'est à dire que wana groupe na yo, non, abanda, abandi yango système wana ya structure eza ke toza Efele, aza Eloge, aza mon CG, chef Smith aza mon cordon, la taille fait l'homme, la taille qui fait l'homme, le cordon digital aza, toza na bachef Milka baza wana. Mais Efela mo mpa kozala wana maa na groupe na ye Victoria, Eloge moko kozala wana maa na groupe na odirige. Eza bongo siko nde eza bongo. Toaka na journée na biso moko ya répétition. Nga mpe nga ndeti nga esanga bien makasi mpo na ye na Victoria, chef odirige, mais oke quelque part baodirige yo, mpo un mosusu kokóma baleader ekóma mpe mwa mpasi mpo otravaille, parce que yo faut contrôler mosala bien te. Parce que heure moko ebongisaka biso baleader, heure mosusu côté kojouer, omona okomi beaucoup plus kodirige au lieu ojouaka, operdre mwa qualité na yo ya mosala. Mais ngai sikoyo naza wana chaque lundi mpena, so oye na kati ya Saint James Rolls na Oshwel, chaque lundi so oye okutanga mpena bien teni na otravaille, na otravaille. Donc eza bongo ti lelo naa kuna, ti lelo naa kuna. Chaque lundi nakenda répétition normal, mais mardi na ye déjà na kati ya Victoria na jeudi. Sikoyo otalaki na bagroupe nyonso, bon, par rapport ya ndenge bolobi kuna structure yango wana, opréféraki kuna place ya structure, pourquoi ne pas peut-être okendaka ata groupe ya moto mosusu to ya minene nde balobaka ke oki ata peut-être groupe Simba moko boye, ozwaka no formation kuna, mowaka na groupe na yo? Te, na préféré ka structure Ectine. Na préféré. Déjà batraitaki kaka no moto alolendo, moto ya minene, donc ye soko mimonaka nga nde moto mobima miplace sikoyo na Efela boye. Na vie baza kojuger bato na mosika te, faut approcher moto. Nga mpe na ndo oloba, nga mpe nayebaka bongo, nayeba mpenza ke président Jorvi Mwanda moto mobima, donc ye mpena biloko wana. Or sikoyo kopusana pembeni na ye, c'est autre chose. Je te salue. Donc déjà kopusana pembeni na ye ta, aza motu mo nalela effort, mon président nalela effort. Aza motu aozanga mabe te. Je dis ça, je dis pas ça parce que lelo naza kuna, mais quelque part vraiment. Mais lelo mpo oza na kati yo te, soki omoni ke olembi na yo soit formation mpo oyaki soki koluka obakisa ekoki nango, ofandi okaa na Victoire yango, okende osusu. Te, naza na wana. Nakoloba pe te lelo na TV, ngai azala na nga clair. Basi na bino boyela biso. Te, ngai nazala na nga. Eza lokola Fally Ipupa. Te, tomema bongo na ndenge ya musique kasi te. Fally Ipupa patron ya orchestre na ye. Mais akendaka su Wenge Musique ya Maison Mère. Esalama bongo. Ke bino nde yo moto oyebisaka yango. Oh, mais kasi ebandi pa président Jean-Vite. Ebandi ti. Oyo baomonaki idango mpe eza leader moko boye. Oh, leader pena taka. Mokende su kuna. Oh, kuna pena kuna. Na tozwa. Kuna ba bato tu bwana bamonaka bwaka ba collègue. Toi ndenge mo nde na boye pena bon Dieu merci, Nzambe asali nga grâce na répétition toleka élection ezalaki, banomine nga chef na groupe, naza chef ta na bafilles tout ya groupe. Non, même pas, toi na éloge, toi na éloge, omoni toi na artiste na biso éloge na lela effort tata mombaka ata libo monene so otali mpena bo papa nde aza bongo anolalisa a présent quelque part, mais aza mona na kati ye eza pena discipline se fa na se ava na se odérange neti nga nde na boye na regrettaki kokoma na chef mpo na dérangeaka fort na répétition. Na ndomona so nakomi chef na odérange liso te, mais tellement ke makila yango elandaka kaka. Dieu merci mpe merci na bachef na nga. Likambo oyo efai kaka natuna mpo niveau baa kotonga yo babi Efela pene eloko asali mpena akitisi esprit esimba te nde nini ye vraiment Efela natikaki leader yango esimba te neti kaka nga bi ah fai kaka natuna kaka, mais seke éclaircissement yango tozwi hein. Donc bato nyonso batongaki na bango so ezango lokuta, batika yango travaille nango. Bato batongaki nini? Efela mpenza ah, na Jorvi esimba te, ifale kutu ah, Efela mpenza ah, ngabi ah. Te, bazala na bango à l'aise, eza maison lokola maison nyonso. Ndako maison Ictine eza ndako oyo eyambai nga pendant ke nazala pola mbula libanda. Eza vraiment ndako oyo eyambai nga, donc nakotikala jamais kozala ingrate na ndako wana. Donc naza wana ndenge na explique, eza clair, naza wana. Efela, oyebi ke opesanga baquestion x ne eyambaki yo ere oyo banda kopola bambula ya libanda ya babenganaki yo na ndako ya bato to ere yo moko obimaki ndoko mopola mbula. Baza obandisi makambo bango, yoka moto banda bango lelo. Opesaka baquestion. Oh, mais je suis clair. Mpa nanga nalobaka mabe te, cher ami internaute. Awa erapena mwa vérité yango bolingaka mpenza ngai par rapport ya clairvoyance na makambo tu baréponse Efela esalaka biso tobotaka mpe mwa basu question asoulever eloko moko ya bien. X ne ya Jorvi Mwanda moto mobimba dont je salue président ayambaki mama présidente Efela oyo alati awa tout en vert, chaussure, chemise na ye ya eza ya fleuri. Bayambaki ye sikoyo ere abandaki kopola mbula libanda. Boyebi histoire Efela, tosolola vérité. Donc babenganaki ye te, soki mpe babenganaki bon, babenganaka oyo to yo te te rapidement ka po banda to bakande bayambaki yo kana ndenge abongo vite. Te, kozonga, en tout cas to continue nde. Kopola mbula libanda. X nde eyambai nga. Xine, merci beaucoup pour niveau pour la somboula. Voilà, donc c'était une parenthèse. Donc, Nanou Chefela, elles se sentent toujours à l'aise. Et pas la pena to tchara tout à l'aise, sans polémique, sans marambo ebele. Mais Nanou Chefela, lelo j'ai été surpris. Ya omona yo même scène na petite sœur na yo. Bon, nayebi te soki na mosala yango so obengi mpe petite sœur ekomi problème, na collègue na yo Bintu Naomi. Et puis bolati bilamba ndenge moko. C'était quoi l'idée? Na bai nga na nga naluka concerné ya likambo nayeba c'était quoi l'idée en fait. Bon, l'idée ezalaki ya Benda Koni. Eh, esprit moupe. Ah, musique, maestro, je te salue. Donc, esprit ezalaki ya Benda Koni. Obendi yango facile boye. Ah, mbe sikoyo tosala nini? Bokoni mpona obenda yango fo omata likolo bambana otiaka boye obendi ti. Est-ce que c'était vraiment vrai ya kobenda koni yango en vrai ou c'était joué à l'hypocrisie, pardon, bato kaka bamona oyo batalaka biso que nous avons arrangé, mais au fond de nous c'est pas ce que oyo bato bamoni? Bon, Efelo alimbisaka ntina kati na ye. Ezalaki likanisi ya papa Yves Lubamba, Papouche, napesi yo mbote vraiment esika ozali. Likanisi ya ye na le chef Raïs Lubula. Mais ngai nalobaki yango ke bien ke rando soki eza ke scène moko tojoue na biso, mais il s'est fait ke bakutanisa biso lisusu na scène moko, ezalaki nango plus facile, ezalaki nango facile mpo na nga. Namoni yango po jouer ezali nango problème te, mais toyaki ko jouer, to jouaki pendant que tozo jouer, tozali mpe kosolola te. Toyei kosolola na suka ya film, na suka ya tournage nde tosololaki. Film yango ezali film ya Raïs? Ezalaki film ya chef Raïs, napesi ye mbote. Yo jouer rôle nini? Ye pas jouer rôle? Botala yango, mea culpa, film moko somo, donc bolanda yango, botala. Ntango otala yango, comprendre que Fela jouaki boye. Esprit ya Benda Koni, aimons-nous vivants. Donc mabe soki ezali nde balobaka le linge sale se lave en famille, n'est-ce pas? Joe Back, Jonathan Mwakele, je te salue. Merci pour l'assistance. Aujourd'hui, Victoria, on réalisait déjà film na Victoria? Bon, jusque là toza na préparatif ya film moko. Naza ya film moko na maboko oyo naobanda nango diffusion a na Kin, ese elekaki na niveau ya Poto na Fani Masudi TV, film Voilà, Mbeba. Na pie baye nyonso. Merci, merci beaucoup na bacritique, merci na baencouragement, merci na bato nyonso bafélicitaki nga, et puis merci na bato bakritikaki film. Au moins so osali eloko, il faut critique ezala. Soki critique eza te, oyeba te nasalaki yango bien, mpo moto mosusu oyebi ke ezalaka mpena moto mosusu bokokutana, bolati mpena mabe, eloko mo mpena mabe, mais se olati bien, mais ntango oleka na tie comprendre. Mais ce ezalaka bien, eloko moko ya mabe ate te, olati no bien, mais omoni chaussure oyo ifale ezala boye, ya ifale otia ngo na eloko ya boye nde bongo. Yango esalinga bien. Bafani na nga nyonso oyo balingaka Nanu Shefela, napesi bino merci na ndenge boyamba efilme na nga Mbeba. Donc mbe bango oyo elingaki ekota kuna, oyo esalaka baproblème, yango wana? Yango wana. Ok, wana ere otourna yango? Bandelaki yango lisusu. Ah, nabandelaki partie oyo ebebaki, ezalaki partie Kin, ezalaki partie natournaka village na Kin. Siko partie ya Kin nde moto ebebaki, siko nabandelaki yango nde nakotiaki wana Fani Masudi ti. Wana baeffort anani ya yo moko? Yanga moko. Oh là là. Nabandelaki yango solo. Mais mosala yango apasi boye, bozolingaka kosala bagroupe Nanu Chefela, qui est derrière toi? Personne. Moto aza nsima nango eza kaka Nzambe, parce que Nzambe normalement il faut kaka Nzambe aza na nsima, mpo lelo nakoloba moto kinga na ye na nsima na nga, demain il peut me laisser, achanger na ye mpe avis ke non, na osoutenir yo. Neti nga vraiment kosala groupe na baye nyonso baolanda ngai na, je crois pas eya na moto moko alobaki amotive ngai kende eza boye, sala groupe na osala boye mpona ya personne. Nalingaka ezala bongo te, parce que un jour ekozala moto wana mpe alembi na ye, yo okomi otika na bacharge. Nalingai nga moko nanu, nalingai nga moko nano nabanda, nalingai nga moko ezala conviction ya nga moko, moto atinda nga te, moto encourage nga te, monde eza boye, esala groupe. Voilà pourquoi ntango nalongwaka groupe Pongo, nazwa ye temps, nazwaki temps vraiment mpo lelo bomona groupe Victoria. Ezalaki te pampam mbala moko te, ezalaki vraiment nazwi temps na se préparer, natie mwa bagarde fou na ngai ya mawa ya moke moke, nayebi ke oh, déjà avec ça je peux aller, je peux avancer. Donc c'est ça. Caméra cachée na ngai etambolaki na répétition na yo. Vrai ou faux, bakobenga mpe Victoria ekozala mpe Congo LD, mpo babi bilongi ebele ya Congo oyo ekendakenda bakose retrouver kuna? Non, na kati ya groupe Victoria naa na mwana Congo te. Ah bon? Oui, naka nde omoni bana nga boye. So obeti normalement, so obeti tour na répétition, naza na Kalema, Kalema Lionel aza na kati ya groupe te, aza adhérent te, aza collègue na nga na Itine, mais lokwa nayebi savoir faire na ye, parce que pour le moment towana na début wana, towana besoin bato bayebi. Donc nakofanda boye, Kalema ayaka répétition na nga chaque jour, apesa répétition. Ndeti lelo toti mosala, avant toyeba tozali na répétition to lelo totravaille na chef Simif ya groupe Xine, ye moto apesi biso répétition lelo. Donc eya bongo, toza na ti te, ye mpe ayaka na ye travail. Donc c'est ça, na kati ya X, na kati ya Victoria, X nde kangi ekoti. Donc na kati ya Victoria na bilongi ya bana Congo te. Particulièrement bilongi ya bana groupe nini oyo elongwa kala eza Victoria, sincèrement parlant? Na kati ya Victoria aza te. Ozwino ata moto? Te, aza te. Mais so bato mpe balongwa na bagroupe oyo mpo otambola tambola, babeti porte, oyamba bango? C'est pas un problème, c'est pas un problème, parce que na groupe dia naza na Élysée Tokome, tozalaka na ye kala na Le Visionnaire, toza na ye. Eza nango mabe te, yaya lokwa agent ya Vodacom alongwe na Vodacom akoti na ese publicité, baolandela yango te po mikolo YouTube somo. Donc ya lokola agent ya réseau moko alongwe, alongwe. Xénophobie babeta biso kuna na Afrique, sikotanga bango te. Donc bango Réseau te commission sponsorisé, bofanda makambo wana etali bango te. Donc eya lokola moto alongwe réseau moko aya koti mpana, olobaki te te ozwa ye. Donc bato tu bolongwa longwa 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 oyo ozangi mosala, Victoria efongoli porte, baya. Porte baya na bango. Ecréer baantécédent te na bato? Non, biso mpe tokotaka mpa babato ti. Bazwaka biso, baboya biso te, yango. Voilà. Nanou Chefela, c'était l'invité du jour. Je vous signale encore une fois de plus, vous qui venez de nous prendre en cours, une actrice comédienne, bourrée de talent, ajouera bien, bato balingaka ye, asala mosala na ye vraiment pas mal. Mais bato na kati ya, voilà, nangi na baso X ne na kati ya Victoria, en général, ya baacteur na yo, ya baartiste no, baza combien? Non, pour le moment toza no 15. Toza no 15, tobundabundaka. Et recrutement, il s'est passé de bouche à l'oreille? Esalika de bouche à l'oreille, et puis nasalaka publication mo na Facebook, bao bamonaki publication, babengi, baye. Bana basi, bana bato boye, Nzambe. Yo otala ino mama zana na kati oyo na ndako te, natunaka ata mwa deux questions. Mama, mutu kuta alekaka nesu na TV te na ndenge mabe te, bagroupe ezoleka na TV, ozomona moye kaka epa Nanouche. Eloko nini emotivaki yo mpo ya kokota mpe na Victoria? Bon, premièrement, aza na fan na nga moko numéro 0, et puis kokeka bagroupe ya minene te, mpo déjà se eyebana malembe na Victoria, tokóma mpe lokwa bango mosusu mpe tokoleka bango. Ah, TV eza te, ebandi deja oleka, nandimi te mpo namoni bino te, nga mikolo nazozape. Malgré toza na libanda, mais toza kaka na espoir qu'un jour mpe toleka, tosala mambo bien. Ye moko aza égoïste, ye moko abi ya confirme na okine, ala bandi libanda. Sikoyo bino bolingi bobanda libanda bongo kini, yo sikoyo bayebi ke osaka théâtre na ndako na veni ya bino moko, batalako te. Yebisanga, esala opasi te? Malembe kaka, malembe. Oyebisanga botalaka libanda na mega pasi na Kongo. Voilà, quelques salutations na bato tu batali yo, mpo déjà obi libanda, booleka mwa bato ya libanda oyo bazwa libako otala yo. Opesi mbote na bato tu baolanda émission? Ouais, napesi mbote premièrement na famille na nga, napesi mbote na bana nyonso ya le Victoria ainsi que mon pasteur, c'est tout. Voilà, merci beaucoup. C'était Christian Andy, voilà. Donc désolé Andy. Andy, kotala mpe boye, bagroupe ebele eza na bacarence ya bajeune, nete pa président Bobo Manoko bakolongwa na oyebisa yo, badépart ezala kuna somo. Ore mpo okende kuna oremplace mpe ata bato balongwa, oke mpe ata epa Star Boys ada, mais olandi kaka Efela Nanouche. Ezalaki donc motivation na nini emotivaki yo makasi mpo koya awa? Bon, d'abord, premièrement, merci pour la parole, c'est-à-dire koadhérer na groupe ya mama Efela. Donc c'est-à-dire aza nanu actrice mo natala trop, nalingaka mpe mingi déjà na Congo. Natala ye pa président Herman Kasongo, natala mpe da bafilme na ye ebele. Etant namonaki publication na Facebook, bon, vu que naza, eza boulot na nga, mais vu que nazali na palais, donc je m'étais dit non, pourquoi na rejoindre ye te? Parce que asala deja boulot na ye bien et je sais que na ye tosala mpe mamba bien, parce que toza na volonté ya kosala mamba bien. Ah, TV eza te? Ah, bien sûr, mais yaka pressé ezalaka mpena donc bien te, aza malemi malemi, c'est-à-dire que toyebi ke ekoya, donc ekoya nango, ekoya ebele ebele ya koleka. Donc voilà, y a pas de souci quoi. Likambo ya TV, biso tonyonga mpo na TV. Merci. Bolobaka boye, bosalaka 6 mois esu booleka te. Ayebi makambo oyo TV, yo ozobeka oya. Bon, déjà na 3 mois. Pendant 8 mois sans TV. Eh bien. Yo déjà mesana te. Nga na ba nouveau venu. Yo déjà mesana TV. Sikoyo eh tonton Andi boye abimaka, abike na comment ça théâtre bamonaki te. En tout cas, avant deux, il faut zéro. Donc c'est-à-dire komona te, c'est trop dire, parce que nazwa mpe déjà baopportunité ya koleka. En fait, art eza boulot na nga, donc eza mpena boulot na ngai. Donc nazwa mpe déjà opportunité ya koleka na badifférentes chaînes ya place, na bamakambo mosusu mpona kotanga so bakoma te, parce que c'est pas important. Wana mingi so naa mpena victorien. Donc voilà, c'est à dire que nga naza pressé te mpona TV to mokili mona nga. Je sais que avec mare il y aura le temps, il y aura le temps, bato badécouvrir nga quoi, baotala. Voilà, quelques salutations na bato baotala oyo. Donc merci, nayebi ke émission etalema partout, ntina poto na mikili, donc partout dans le monde. Donc merci. Donc napesi tante na nga Bijou Ngefa, aza na Suisse, aotala émission. Je pense que tante otala émission, omona yango, babisou ebele. Et puis donc na famille Mbongo mobimba, et puis na groupe Victor mobimba. Donc namoni bacollègue na nga to ya boulot, donc bagros bisous. Et puis na sœur na nga Tania Mbongo, aza na Kinshasa, donc auta ye Belgique, donc nayebi ke ye par opportunité ata émission quoi. Donc bagros bisous, surtout à ma maman chérie Mimi Ilofo. Voilà, na permettre oso okopesa numéro na ouais. Ouais, numéro na ngai ezali plus 243 89 84 78 015. +243 89 84 78 015. Donc baoyo tu balingi bazwa Andy, donc numéro yango wana, bobenga, bokozwa. Et puis na baprogramme mosusu ya groupe, donc bokozwa baprécision ebele ebele soki Voilà, chef, le disciplinaire ya groupe. Disciplinaire, hein? Ouais, les DD du groupe. Ah d'accord, le DD du groupe. Efela, toki na biso lentement et sûrement na rochite. Nga esepela mpe naso déjà préparation ya film, déjà bozo répéter kaka, soit déjà oza na écriture moko ya film oyo boko répéter nango? Oui, écriture eza déjà et puis to répéter déjà. Wana film nini? Donc soki makambo, en tout cas vraiment faut eza non kaka ya kobombama. Ah, makambo ya bombama nde ezalaka bien. Ntango ebima, esalaka bien. Mambo ya oloba ave esalama yaka mabe makasi. Vaut mieux kogarder, ebimi mbamo, bamoni yango. Sikoyo mikolo oyo mpo oza trop sollicité na basite, est ce que ozomemaka ata mwa mwana moko moko to mibale mibale na ndenge afo te? Yango naoyebisa bango kokende nani eza kolukela bango kaka nzela, nalukela bango kaka lipa. Donc c'est ça. Lelo oyo tomoni yo trop na Top Vision. Osigné contrat to eza kaka bafilme baobenga ojouer? Non, eza kaka bafilme babengaka kaka na jouer. Nasigné contrat te. Voilà, c'était là Nanouche Efela. Donc lelo mpenza tosoyoli posé, tosoyoli Victoria. Motu to oza na besoin soutenir ye mpo bolingaka ye mpenza ebele, akopesa banimero ne awa à la fin mpo tokokende na biso déjà na rochite. Donc JNT Service, babi oza na Poto, oza na Paris, oza na Italie, oza na États-Unis, siège nango eyaka na kati ya Paris. JNT Service, balobi agence ya sur. So oza na besoin otinda biloko na Kinshasa, na Brazzaville, JNT Service, obengi numéro na nga na opesa yo badetail nyonso. Mais semaine prochaine déjà na kosalela bino déjà, bomona badetail tout. JNT Service, babi seule agence oyo eza ya sûr, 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 awa kaka, nulle part ailleurs na Exemple Télévision. Et je pense aussi également à celui qu'on appelle Julio Mwanaputu ya Igato Kamazi et pourquoi pas penser à Lema Mabidi Shikito Jogo, Jogo Lema Mabidi Shikito. Je pense également à toi, je pense aussi à Bruno Aruna E19, Nanataka et Succès Kasongo. Nanou Chefela, tokomi na biso pratiquement na suka. Batutu batalaki yo. Est-ce que ezalaki na question moko ozalaki nango mposa natuna yo eke natuni yo te, pour que bato bakolanda bayeba? Bon, tellement que baquestion ezalaki ya yo. Napesi yo siko mwa question. Te, en tout cas eza na satana na pe te kotunanga boye, kotunanga boye, nayebai nakeka émission te oyo nyonso nakutana nango, topasoli kaka. Arrivé ya président Herman R ayaki na Kini, papa na yo, esalaki yo ndeni ero bokutani so en face? Bon, kosala ndenge nini, na ndenge nini? Te, papa azalaki na Kini, na voyage malgré makambo et tout, mais omoni ye lisusu, esala yo ndeni? Bon, c'était normal, ezali nango normal. Est ce que apamboli yo? Kopambola comment? Nde tomona président Elomba bandaki koya groupe Congo kopambola. Est ce que ye déjà aye kuna? Non, il doit venir parce que ka santé. Il doit, ozo obligé? Non, il devait venir. Ah. Non, c'est naloba bongo. Non, c'est il doit. Non, parce que bazwaka moto asungisungi. Non, il devait venir. Voilà. Mais santé dérangeaki ye. Abele makasi, esengi basali baperfusion, tout ça. Donc il fallait ya, il fallait ya kopambola déjà na monoko boye. Asa alobaki na ye parce que comme lui-même il a dit qu'aza na besoin ezala ata loka Fabregas afandi boye, bina fili azopasola honneur ezongela ye. Eloko azalaki nango mposa yango wana. Déjà bakone ebendanaki, donc bamoto esi ekufaki nango. Voilà, tocontinue chemin. Oyo aza na coin na ye aosala mosala na ye, oyo aosala ape na coin na ye aosala mosala na ye. Olekaka epai na ye moko te, toa mpe na Fani Masudi oyo toleka. Ah, oui, ye kuta alelaki yango fort. Bakoko ebele. Samo ye kuta alelaki yango déjà fort, mais nini, film ekotaki epai na ye ti. Donc FM Fani Masudi, la femme forte, namona nano basi lokola ye te, teti osakana te. Donc aobunda comme jamais. Nalingaka nazala na bacourage na ye. C'est une fille courageuse ya osakana te. Donc eloko moko oyo mobali nde moto akosala yango, mais ya ozaka, aozaka. Donc mbote ebele bisika ozali, mama, oyebike na lela fort. Nakomopesa dia bambote to? Okopesa bambote. Et puis lelo oyo olobi bon, na ndenge akini libanda, mais ekosenga bino mpona kotourner bafilme, ekosenga peut-être bamatériel, peut-être mpona kolouer te. Oza na bato balingaka yo, okolancer mpe appel na bango. Et puis kofuta bachaîne, nayebi te, baespace awa na Kini nyonso ezalaka commercialisé. Toyebi ke awa mbongo fo ebima, makambo ebele. Donc voilà, okoki kolancer bango appel. Ah, donc déjà na lancer appel epa baye nyonso balingaka nga. Bato nyonso oyo afandi boye, oza touché, olobi non, il faut na soutenir Nanouche Efela. Toza vraiment na besoin ya soutien parce que théâtre na Kin, so oza na soutien te, yaka mpasi makasi. Basoutien na bino, toza na besoin nango. Ndenge eza boye, même o matériel o nini o boye, yango tout tozalaka na besoin nango. Donc c'est ça, baye nyonso baza na mposa basoutenir Nanouche Efela, naza wana awa na Kin. Déjà chaîne, il faut kofuta place ozo répéter, il faut kofuta. Donc tout ça esengaka, eyaka vraiment na besoin ya ba aide. Donc là napesi déjà mbote ebele. Kocontacte ngai eza numéro na ngai eza +243 89 71 52 104, +243 89 71 52 104. Mbote ebele na baye nyonso. Déjà nakopesa deya baye balingaka nga mbote ti apesi mbote ebele na mama na nga mbi mama bota Nanouche Efela depuis Belgique, mare kaka ndenge nalobaka, ata babandeli mokili, yo nde kaka fo ozala mama. Napesi mama na nga mbote depuis Belgique. Napesi mbote ebele baye nyonso mpona batransfert ya biloko, batransfert ya mbongo. Toza na agence moko vraiment baza sérieux, sérieux comme pas possible. Donc agence FBT Misala, namoni napesi mbote déjà na papa Paul Fikipo, na madame, na mama Boboto, mama yango wana mpenza FBT Misala, mama Nathalie Fikipo déjà. Ah, donc yo adeya na retard parce que biso na ndenge ya bana tolia déjà, donc na ndenge ya papa na mama baolesa. Papa ngai Niki Ngasi ya master na ngai, memanga ya FBT Misala, amemaka nga te. Niki Ngasi, papa komona. Papa Paul Fikipo. Papa Paul Fikipo. Na mama Nathalie Fikipo. Mama Nathalie Fikipo. Tokotiaka logo FBT Misala kaka na se wana. Alors bosolo ekosala. Donc merci beaucoup papa na mama mpona bolingo boolakisa na biso bana. Donc mbote ebele na le grand réalisateur Trésor de Bandal, hein? Maindu. Donc voilà, tokotema na biso mpo tokebe déjà na suka. Napesi yo mbote déjà, napesi baetu balingaka nga mbote. Bato baza tellement ebele na Facebook. Facebook na utilisaka WhatsApp ka numéro na nga wana. Facebook eza Nanouche Efela Agwero. Nanouche Efela Agwero wana. Napesi bana na nga to mbote. Napesi Noela Cruz mbote, napesi Gael ya Gaga mbote, napesi Elise Tokome mbote, napesi donc baetu bana nyonso ya Go Victoria, nalingaka bino mingi. Donc voilà, baetu balingaka Nanouche Efela, mabangi ezalaka mpasi mpona obeto mposo na bandi koloba awa bosila te. Donc mbote na bino nyonso. Opesi bango combien de temps baomona film ya bana Victoria? Donc towana kaka na temps ya préparation, to se préparer. Ntango tokóma prêt, ntango tokóma prêt, tozongaka awa. Oui, toye na baextrait ya film. Donc toleka, donc mbeba tellement déjà elekaki, c'est inutile totia baextrait nango. Donc lokola oyo tozobongisa, si tosisi, tozongaka na plateau ya Baresi Baza, le cadet de la presse, toleka mpo tolobela yango lisusu. Donc merci beaucoup na yo na likanisi ozwaki ya oyambanga. Donc voilà. Et merci beaucoup na yo mama présidente, et merci beaucoup na bandeko na ngai boza awa. C'était la Barésie Base à la présentation de cette émission. C'est par ici que nous mettons un point final. Merci à Claudia Baka à la prise de vue, Trésor de Bandal à la régie finale de cette émission. Jonathan Bakele, merci. Merci à vous tous. Becky Olambite, je te salue quand même. Déborah, je te salue. Bozabele, je vous salue. Kalema, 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 je te salue. Moi, Mundo Kitoko Azana, je te salue. On a cruise. Je vous salue. Donc, on vous aime, on vous aime. On vous dit bye bye et portez-vous bien. Bonne suite de programme sur Exemple Télévision. Et abonnez-vous. Napesi mbote na boss Barezi Baza, ai na Ma présidente. Napesi mbote na boss le Bari, hein? Boss FBT Barezi. Misala, boss ye wana. Niki Ngasia. Triple N. Kolo makambo nde ye. Ah. On vous dit bye bye. Allez. Bye, okati nde. Mon cœur se réjouit en toi, Éternel. Ma force a été relevée par tes bienfaits, ô Jésus.